www.potonapoto.com www.potonapoto.com 3w poto na poto sadike toa na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Domvu eh babi moto epela eh moto epela na poto na poto kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na ozana kembo alege mboyo lele poto na poto na ozana kembo alege mboyo lele. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur ya bana mboka partout boza ba congolais de la diaspora osomba Sepela TV. Eza na ba chaîne ya Congo pe ya ba congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc ba chaîne eza ebele ya ba congolais pe ya Congo. Bato ebele babengaki biso du nord au sud, de l'est à ouest, babengi biso babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Tovandi toyebi me ah, ezalaki kaka promotion, mais vous savez quoi, tellement toyoki clientèle et puis souci ya Sepela TV eza kosepisa ba client na bango, babi non, tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que donc le stock tozango ebele te, mais eza kaka limité, c'est vraiment vraiment limité. Ozala ebele bobenga oya kosomba décodeur ya Sepela TV. Ba maman esengo na bino mpe eza kuna na kati mpo bafilme ekozala, que ça soit en lingala, en français et en anglais. Bafilme, bafilme ya banigérien, ya bacongolais, baafricain, ya bamboka mosusu eza na kati. Bapapa tokanisi bino mpe totieli bino bachaîne ya sport na kati, donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, tokanisi bino mpe, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, eza kuna na kati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, bokosepela kuna na kati. Et aussi gospel, évangile 24 heures sur 24 heures sur 7. Bovanda mingi te, bokanisa mpe mingi te, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Quand ndenge bozomona nga sikoyo boye, bobenga numéro, botindela biso bacoordonné na bino, et puis biso mpe totindela bino Sepela TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter Sepela TV. Bonsoir Minou Rasdor. Oui, bonsoir. Alors, batalo partout dans le monde, tous dans salon Ashley, les journée inauguration nango. Na moni média wa eza déjà mobilisé. Impression eza nini ya oleka encore une fois de plus chaîne YouTube na biso Poto na Poto TV. Bon, ka ndenge tomesana chaque fois ntango osali mwa osali mwa exploit, parce que omoni biso bacoiffeur toza baartiste, toza mpe bastar quoi. Donc omoni star nyonso so azosala likambo to azosala nini, asala yango inaperçu te ke esalama ya kobatama, faut tout le monde ayebake non, moto oyo asali boye to asali boye. Yango omoni média nyonso, bachaîne ebele ya kini ezali awa. Donc mpona mokolo ya lelo, inauguration ya salon Ashley na Willery na avenue Isangi, nde omoni eza bongo. Nde namoni eza bongo, bato nyonso tu baomona figure oyo, tu n'es plus une personne à présenter, mais au moins bayebi oyo na baréférence, so on peut citer les noms sans polémique, bayebi na salon Frank, puis bayebi na ndenge ya Barumbu na Dikembel, je ne me trompe pas. Pourquoi changement des grandes places ou en influence? Oye sous namoni place oza, c'est une place prestigieuse, un salon important aussi qui conforte tellement ezali. Pourquoi la proposition wana? Des confrères moi poser question, oza lokola mwasi ya ndumba et non la femme fidèle. Bon, changement wana elobi kaka te ke mwasi oyo azo changer, azo aza ndumba, non. Donc eza que ezali problème ya considération premièrement, et puis ya valeur ya moto. Donc moto soki Eh, aza na valeur na ye oyo eza reconnu, azozwa cachet na ye ndenge esengeli to ndenge ekoki na ye, ba problème ekozala te. Donc changement ozomona, nakanisi soki bakinois bazotala, ce n'est pas tout le monde. Donc ntango naza sollicité boye, c'est-à-dire que je suis un coiffeur, expert coiffeur ya renommé mpe. Donc ba talent eza ebele. Alors donc eza problème mpe ya cachet quoi, parce que omoni Beaucoup plus yango. Oui, beaucoup plus, beaucoup plus, parce que nayebisaka yo l'autre fois que donc na mosala oyo, il faut coiffeur avivre na mosala na ye. Donc coiffeur, il faut asomba bamituka, atonga bandako, parce que eza mosala na mboka na biso. La coiffure, c'est de l'argent, parce que tout le monde aime la propreté, azala moto ya pusu, azala ministre, mokonzi, donc tout le monde aime la propreté. Donc il faut na se retrouver na mosala oyo nazosala, parce que j'ai aussi une grande famille. Donc yango moni bachangement oyo. Donc ezali problème ya bacachet, bacachet, donc et puis na considération moko boye quoi. Alors, par rapport à cachet de lobeli, parce que la fidélité aussi compte et puis la confiance. Au moins, par rapport à cachet pe obebiselo mosala, po mutu mosusu akoya lisusu aproposer yo cachet ya oleka place oza siko, olongwa lisusu? Bon, omoni wana ozotuna nga bamakambo moko boye, nakozanga baréponse akopesa yo quoi. Donc bacachet wana eza te ke eza salaire te. Cachet oyo eza salaire te, ozomona. Cachet olobeli eza nde? Cachet nalobeli eza ke moto moko apesi yo eloko moko kaka juste mpona déplacement, ozo comprendre? Donc déplacement kaka ya pamba, eza nango salaire te, mais eza déplacement na yo mpo oya na ngambo mosusu. Yango wana cachet wana nde nazobenga yango cachet quoi. Donc soki moto arespecte yango, en tout cas, hein, mais makambo mosusu ozotuna nga, nakoyeba na yo te. De ce point là to comprendre que ozala no exigeant mpona cachet ozobenga. Oui, faut nazala exigeant, parce que nayebi oyo nazali, nayebi mosala nasalaka, nayebi mpe combien nazalaka fidèle. Omoni bandumba mingi nde ozoloba bandumba, soki otuni ye, akoyebi so combien eske azalaka fidèle, mais mibali badécevra ye po barespecta bacontrat te, barespecta bamaloba te, yango akoma ndumba, ozo comprendre? Comprendre, tomema na angle na département na bino, basalo frank badécevoir bongo. Mais oui, omoni bato mosusu bazalaka, azosoliso bien, donc azosolola bien, mais akokomisa yango te na suka. Alors ntango eza bongo, bato bakomona lokola neti ngai naza stable te, alors que je suis amoureux de mon métier et puis naza mpe fidèle na bacontrat na nga. Mais eza que soki moto oyo asigne na nga contrat atenir balangage na ye te, en tout cas nakochange, hein, nakochange. Donc ozomona. Alors, coiffure eza métier moko noble, si on peut appeler ça autrement, eza art mobimba. Komona baplace nyonso to mibale oyo natangi, bakombo osali, obénéficie déjà, oza na matière moko boye approfondi. Lelo oyo oza na salon Ashley, lelo eza journée ya inauguration yango, message particulier na baclient na bino, bafutur client, puis na baoyo déjà bazalaka na yo habituellement, message par rapport ya journée ya lelo ya inauguration ya salon Ashley? Bon, nakoyebisa na bacongolais nyonso, na baclient na ngai ya Bruxelles, parce que naza mingi na baclient Bruxelles trop, et puis na baclient mosusu mpe ya bapays mosusu, na baétranger. Donc naza awa na salon Ashley. Bokamwa te soki bozomona ngai mwa badéplacement wana, eza problème ya respect ya contrat et puis na considération. Et puis donc yango naza sikoyo na salon Ashley na Huilerie, na Isangi, eza na commune ya Kinshasa. Bao bayebi kini, bayebi esika nazoloba. Na invité bino, boya, bolemba te kotambola, parce que ndenge bolingaka nasepelisa bino, nga mpe fo nasepela mpe na mosala yango nazosala. Donc tala kaka, naza jeune, naza na baposa ebele. Donc euh, c'est ça quoi. Alors une dernière question par rapport ya emplacement na bino, place boza, boza tout juste à côté ya salon moko mpe influent, bozobanga concurrence wana te babengisa bino? Nayebisaka yo moko mosusu ke coiffeur, un bon coiffeur aza lokola euh, permettez-moi de le redire, donc un bon coiffeur aza lokola masoko ya nzungu. Oye, masoko ya nzungu ebangaka moto bakolambela yango te quoi. Donc ngai naliaka, navivaka na nkombo ya moto te, navivaka na art oyo nayebi kosala, navivaka na mpifo na nga, navivaka na ngenge na ngai. Donc nabangaka eloko te. Ata nde toza pembeni, toza, hein, toza pembeni, ça me fait absolument rien parce que ngai nayebi mosala na ngai, nayebi oyo nasalaka, donc navivaka nango quoi. Bien que osala wana ndenge ya défi, oprouve bango ke oza déjà awa. Ah, non, naoprouve motu te, naoprouve motu te. Eza kaka ke non, naza sollicité tellement, ozomona ntina ba ntina bachine, ntina bachine, ntina ba na bamonde ya baasie kuna, place banoir baza mingi, mais bato bayebi kokata suki kuna baza te. Donc je reçois des appels. Donc eza kaka likambo ya nde nalobi caché proposition, mpo nga nafandisaka masolo, nga nafandisaka mpena masolo, nafandisaka clientèle. Alors, on a clôturé non, parce que tu as déjà na suka, pratiquement na suka interview na biso avec monsieur Minou Rastor, tozana oza responsable ya bacoiffeur ya salon Ashley. Message ya suka par rapport ya interview na biso ya journal lelo ya inauguration ya salon. Oui, message ya suka eza kaka que napesi bino no bamerci ndenge bino nyonso bozali awa. Donc bana Kina, nayebi bino bolingaka propre, bolingaka donc visibilité, nayebi ke bolingaka mbindo te. Donc boya na salon Ashley VIP, salon VIP, boya. Donc Mino Rasdor aza wana. En tout cas, baerreur na suki ekozala te. Esika ngai nayali, baerreur na suki ekosalama te. En tout cas, nakobimisa bino ndenge badessin nde bomonaka na barevue. Donc c'est comme ça. Boya ebele na salon Ashley sur Willery, na avenue ya Isangi. Merci beaucoup. Babi, na otala na nga bino te, naswai na mutu te, me na otala bino te, na otala bino te. Babi, poto na poto, poto na poto, www poto na poto.com, c'est-à-dire ke bilengela na kaka. Babi, biso na bango bokeseni ezali e, ezali ko bokeseni ezali, ezali e ya bokeseni ya makasi. Poto na poto, www.potonapoto.com. Olingi ozwa information, olingi ozwa information ya culture, ya bale, ya politique, ya betano kaka www.potonapoto.com. Natuni te, tobomana oyebi mpe bino mpe poto na poto. Boya loyenge, boya loyenge, loyenge makasi. C'est-à-dire napesi no bambote ebele ya na oloba mingi te. Pema na mwa mwasi azemi, pema na tosala avortement précoce. www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3W poto na poto, c'est-à-dire que toa na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Domvu, eh? Babi, moto epela, eh? Moto epela na poto na poto. Kembo, kembo, kembo alege mboyo lele, kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na ozana. Kembo alege mboyo lele, poto na poto na ozana, kembo alege mboyo lele.